C'est qui? Pasteur non nani? Samira, c'est qui? C'est qui qui a la porte? Les partenaires, ça. Bonsoir, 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 Oh, bonsoir à tout le monde. Oh. Nga nabimaka lokwa surprise. Eza lokwa cadeau. Cadeau na bino ngai. Omela whisky, champagne to vin. Nakomi ya mbala de soir. Mbala de soir. On a Laurent Perrier. Kado ya elenga Congo. Nabangaka elengi ya Congo bino kobeta bato kaka ba champagne. Kuna bango bamelaka zododo. Nakopia masana te. Nango atikilaka libele. Na boulot ya yalaka te. Siko partenaire esalo ndeni komona émission osali na Bill Clinton pas même une semaine esali okokaki kosala oyesi osala émission na manike na vie na biso Rambo esali susu oyo eki kosala don na yo moko émission yango bato bakanisaki ofinga bétise bato bakanisaki oloba mabe mais olobi no mabe te question normale opose bato mamutu émission esali oyo ekosala na yo moko sikoyo esalo nde te omoni ntango na internet amonaki bozoba ekoma ebele trop kofinga siko nga te ebanaki na makambo koteya bato émission ezaka te kaka kofo finga il faut tonga il faut eza po bato balanda non et puis bato ya poto eloko na remarke baye kolemba siko mafinga mutu na mutu adebrouillaka na ndenge na ye ocomprendre saisa so otali saisa lelo saisa alemba théâtre akoka lisusu te akima kota bapublicité yango moni bokoma obenga o comédien patro te patro te bunda nayebi elamba oyo yoyo nani ayibi chéri pasel yango otakolata yango kala te na concert abetaki okintoki sia ça coûte trop cher les partenaires donc ça fait comment monaki émission émission oyo ke olie basuki so na facebook mais bakoma publie oti na instagram mpe na page ya nsima ndako te page ya monene de la congolisation wana donc epublie émission mpe omona mpe ke bato baolanda esalo ndenge ozwi neti émission nasali na bikinton asala na ye baémission mais émission esala moins de 3 jours ekomi na 70 000 vues et puis émission oyo nasali na manike wana nayebaki kofi azala tozwaka na coin ya moferri toza amoni eh Sam Kazadi na ndoluka oyaka bana batangaka te batangi bana bafidaka nciki te bafide bakendaka poto te bakei oyo keske oyo président Sam Kazadi azalaka na bambongo na ye na bacompte bancaire yaya oyebi kaka ndenge ezalaka bana bake poto luka mosala luka mosala nga naluka nanga bulo te nga mpe nakopa bulo bulo eya te nga nde eza boye tootante ka nkoka pere odaye tobenda lupango wana toteka tokabola mokie papa mpe abelaka te abeli papa abeli tokenda papa na hôpital tokomona papa na hôpital babisi biso papa kufi nabendango te momona nanu Le nécessaire. Asieti mpo na 100 dollars. Nakuseta, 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 nakuseta. Okozala ozala fere mais obonga epa fere te peut-être obonga epa motu moko ayebani te peut-être bayuda donc yango fo na vie tomona mosika petit sai oui okobonga mpe petit sai mpe akoya mwasi ya poto mpo akosepela na ye contrat monene yo okesi tala basi Elengi ya Congo, Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. En tout cas, Nzambe, vraiment Nzambe, nanga, merci vraiment. Bana poto, merci na ba soutien na bino, merci na ba encouragement na bino. Sa mofingaka te, osalaka mosala kitoko. En tout cas, merci na bino. Yango na remercie bino en famille na ndako na ndoyi na nga bébé Sam, na mwana nga Jessica, na pe na mopaya aye kosala nga vraiment Orfika. Nga azala mopaya wakwetu donc nga mwana ndako lui c'est mon yaya mon mon confrère donc aza nyonso mpo na nga kwa Sam Kazadi na profite mpe napesi mbote na honorable wefe vraiment là où se repose la confiance de sa femme vraiment wana poto. Asala ye mosala mais aza na moto oyo alingaka makasi. En tout cas semeki, merci kaka, merci na enveloppe vraiment esali nga bien. En tout cas oza vraiment honorable ya solo. Yango wana mbongo otindaki euh, nasombi ba champagne toomela na madame et puis euh, vraiment ndeko na ngai na donc toza ensemble quoi en famille. Sam Kazali na tuna question moko succès na yo komi na internet osimbeli wapi? Eza kosambela, naosambela makasi. Otoka la porte va voir c'est qui. Sam Kazadi butu butu na ba boîte na ba nini yo osambela rien. Oh, mais nga nakenda chaque dimanche et puis natikaka dîme nanga na église. C'est qui? Pasteur non nani? Vraiment na Samira, c'est qui? biso. C'est qui qui à la porte? Le partenaire Sam Oh, Kazadi. L'homme de 60 000 vies, 70 000 vies, 80 000 Oh, vies. Nico Mokonzi. Le partenaire Oh, Nico. Napesi mbote na Nico Mokonzi. Partenaire Ah. Boni. Ouais, ça va. Eh, olinga champagne. Ouais, oyo eza cadeau elenga Congo. Elenga Congo mobimba donc tobiki en tout cas tosimba elenga na Bolivia soki balingaka bosser. En tout cas na mois oyo meilleur chroniqueur ya mois na internet na YouTube mpe na elenga Congo eza Osam Kazadi nde Bongo ti ba ba boss na madame ngai. Sulusolo wapi ote Te, ba oyo sikoyo toloba masolo ya, ya world donc ntango toloba world totika kotanga ba hein, baloko kua Baloko yango Adam Suluzolo tomemelo loko. oyo Oh, ya merci. elenga Congo mobimba. Wow, Laurent Perry en plus. Wow, Nico, merci beaucoup. En tout cas, merci na Tracy Mbelenga Pro. Motema ya Glody Diasuka la maison. Yango. Merci na honorable moi Miradiabou. Si, si. En tout cas, Tomela. Chicha yango, hein. En tout cas partenaire na- en tout cas mambosali non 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 mère ate Ah, mère azali. Bon, zoye zoye azoboya Mère ye azokima wana. caméra. Mère ye wana vraiment. Ye moto aosala biso ba chicha. Oui. mère oh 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 mère Ya loba akaseka. le partenaire Sam Kazadi émission eluki makambo Ah, vraiment napesi napesi Bonsoir, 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 bonsoir à tout le monde. Nga nabimaka lokwa surprise. Eza lokwa cadeau. Cadeau na bino ngai. Ah! Petit Sai Ah, le partenaire Sam Kazadi. Mon vieux bon. Ah, Oh, Sai. naolela te. Na million na kati. Oh. Naolela te. Oh. Biro na ngai, moto ya makambo. Sai. Petit Sai Papa. Ah. ofete Omela whisky, champagne, to vin. Nakomi ya mbala de soir. Mbala de soir. On a Laurent Perrier. cadeau ya elenga Congo Oyo- oyo elenga. nabangaka elengi ya kongo bino kobeta bato kaka bachampagne Oui, oui. kuna bango bamelaka zododo bayokela biso zuwa loba te Petit Sai makolo kilo ya zazaza Omela vin, on a invité. moi je vais boire tout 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 à tout le monde yayo oloba te ah, oloba te quand même moi félicitation na Sam akoloba nini na nzor mission Otala kaka accoutrement na ye ndenge alati. yango Ça m'étonne. En Et puis akopie sai sai. ujana Mais tande tie. akopie saisai Stote. ayango bata nakokopie masana te ya bata petit nakopia masana te nango atikilaka libele Eh, na kisala ya yaka te ah. na bulo ya yalaka te Eh, siko partenaire esalo ndeni komona émission osali na Bill Clinton pas même une semaine esali okokaki kosala oyesi osala émission na manke na ve na biso Rambo esali susu oyo eki kosala don na yo moko émission yango bato bakanisaki ofinga bétise bato bakanisaki oloba mabe mais olobi no mabe te question normale opose bato mambo tu émission esali oyo ekosala na yo moko sikoyo esalo ndeni te omoni ntango na ye na internet amonaki bozoba ekoma ebele trop kofingana sikoyo nga te ebanaki na makambo koteya bato émission ezaka te kaka faut ofinga il faut tonga il faut eza mpo bato balanda non. Yango. Et puis bato ya poto eloko na remarke baye kolemba sikoyo mafinga alors bawana wana so bafai na bana babota tv ah émission oyo ebandi to change nalobi kombo mo mabe s'il vous plaît bayolemba nini Mafinga. wana otangi kombo ya kole ya, ya, ya master wana saisai oh. Comme mafinga. En tout cas, bana poto nayebi te. Hmm. Relation nini ozala nango na saisai et puis kokopie boye ntango ye atalaka yango amona ndeni sa benga yo déjà une fois yebi so petit ça vaut bien soit tika eloko osala obomela carrière te nga na relation na ye te nanga na relation na motu moko nzambe ah, siko bobima mpe bokokana nayebi te boza mama moko mpe papa moko to mwa ndambo ya likide elekaka tata bino akendaka kodobe mama na saisai na esekeli lisusu petit c'est faut baye ya biso na elenga kongo ba journaliste kobana ba cameraman ti na ba journaliste donc moto apasaka te eh, parce que bato ebele bakoma kobunga wa journaliste mo bozo souffrir mais ozwi tano oleka na te kofinga Tracy na Glody nga mona cameraman afutela pala sa 50 dollars nani elongo bo wati ayebisanga wati ayebisanga bi petit sel hmm. soki journaliste moko alobeli yo lobaka ba soin tien hmm. oh. petit frère et non petite sœur oza mobali non petit sai Ah, petit sai, ok. Ah. En tout cas, nayebi te eloko oyo bana poto ye azali dauphin azali dauphin vraiment ya confrère nanga partenaire nanga saisai bato mingi boye bomoni kaka lelo donc ye aza dauphin nayebi te asekisa biso na comédie tomona no talent na ye nano en tout cas bana poto bodécouvrir ye nano azala mposa azala kotelema mpo biloko wana epesa kitoko te otala ujana eh, totala ujana ya kolala atelema Eh, mais elongo ebatami nsima makolo na ye kasi yango nazolobawana epesa kitoko te bana poto te bana poto bato tu eh, bato tu oyo balandaka balandaka petit sai babi na miniti oyo naza awa kota ve na nga atalaka ndenge champagne eke ezongi mpo na babosana te yaya tozalaki na ebembe na biso bino moko boyebi kaka bana kini nde babibembe ya kongo nde ezalaka tobi te lelo toke kunda ebembe na biso papa abimaka te papa abimi koko ayaka te koko ebabi tosakola papa asakoli babwaki zelu koko asakoli babwaki zelu tokoma ozonga todepose maso tokoma oya mama mobo azalaki teti babisi mama na mama yo te longwa na portier kota na kati te nga na otema kaka na portier mama oyo akumbaka mabe etali yo eh, chauffeur accéléré ah, liputa epumbwaka mama wana te epumbwe mama kuna na kati alataki bikini ya madofolo bato bagangi ya mame ah, mama natala boye eza ya mosala oh. Oh. ya boulot sikoyo euh, le petit sai nga sikoyo tema nga nalingaka ko makasi pourquoi pas oyokani kaka na vie na yo saisai olie keno okretiaka ye parce que aza vie na yo akoki mpe kopesa yo makambo keno bato mosusu bautilize keno ofinga ye oyebana pourquoi pas yango epa na ye bosangani aza vie na yo akopesa yo makambo akoma aza patron na bino nyonso bacomédien patron bacomédien te Oh. oh. Yo mona yo mona yo mona eloko na oloba yo mona comédien nini oyo akendaki eh, chaque le 30 toza na liste moko to kaye moko boye toyaka epai na ye mpenza boye ba epai eh, nani collègue na nga fiston na signe aya te mutu na mutu adebriyaka na ndenge na ye ocomprendre saisa so otali saisa lelo saisa alemba théâtre akoka lisusu te akima kota ba publicité yango moni bokoma obenga o oh, comédien patron te patron te bunda ye mwana aloba bunda président aza biso batika théâtre te poye ah donc yo na bacomédien yo olingaka esobe oui Ah ok, c'est que soki to comprendre bien, yo oza petit ya esobe yango. Quand on connaît, on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Yango. Siko nayebi, nayebi te. Ah mpe partenaire eloko esali nga susomo omoni baémission no façon baopublie toyebi ke kopublie ebandeki kaka bando publie na bafacebook nde toandomoni pa tracy mbelenga mpo ya diasuka bakomopublie ntina bainstagram oh, oui na page yaka moko la congolisation wana donc page yaka moko page ya makasi donc baopublie baémission santi mpenake kuna baopublie bajoueur donc bapubliaka nyonso mais kuna mpo bapublie fo se eloko ya makasi ose eloko ya bien la congolisation wana ah. les pages ya makasi to s'abonner vraiment eloko moko boye oza cameraman mais opose baquestion lokola journaliste osouhaitaka eloko wana okoma journaliste un jour parce que eza bamosusu basi yango micro bongo na loyenge mais basi ya micro na loyenge nayebi bango baza ebele tika na répondre. Bamosusu bakangami ah, likolo bilobela. Yo oyo oyebi. Bango babanda bemission na bango omoni ye na ye kutu ye kuna kutu alobaki boye. Ah, nalobi natangi nkombo te eh. cher internet natangi te. Obona ba problème. Te nga aluka makambo. Oh. Mpo nayebi apue yani. Apongo na lisusu. Ye mei. Nzambe. Eh. Ah. Donc voilà. Na répondre. Ouais, répondre. Na répondre question. Eh, en fait yani omoni biso na elenga Congo. Mm. Parce que moi ba succès Nicolas Mokonzi osombi ana ngo lelo ba journaliste ebele bakoma kolela. Mm. Ozala cameraman so otikala cameraman peut-être ope nga parce que moi mambo presque tout ba journaliste bana nga Nicolas Mokonzi osombi ana nango. Donc na ko se vate te. Ba journaliste na bayebi ba Sam Kazadi. Po tana ya lati nanu, tana ya lati. Ba Jael Show ba Tika makambo oloba bongo yo moko oyo Na cameraman oyo jit. Ah, omini ya yo. Eh. Oyebi nde. Partenaire faut telemaka. Navandaka na bino nayebi elamba oyo jit yoyo nani ayebi. Papa chéri passer yango. Otakolata yango kala te na concert abetaki. Okindoki. Ça coûte trop cher. Les partenaires. Jessica, ça va? T'as vu comment papa y a dit à Yojama moto? Non, le bien fait. Ah. Osali musala malamu. C'est ça. La récompense kitoko yango. Oyo eza cadeau ya papa chéri. Récompense moko be bakangi okoti prison. Cadeau papa chéri na bino. Okomaki journaliste. Parce que Sam Kazadi conseil nini okopesa na ba journaliste oyo fallait basala musala na ndenge elongo elongo bani bazwa te ba yodi ndeti yo bafanda te na ndako ndeti ya kitoko boye mais bango bakefanda na ndako moko boye ya ghetto basola nie bo excuse mpo na terme basola basuba. Conseil nini okopesa bango vraiment? Conseil na kopesa bango, il faut to bosser. Il faut to bosser. Ya ti kaka ke non, il faut émission, il faut kofinga te. Nga na osala na minute oyo neti mwa oyo ndenge olobi yango, nasali ba vie ebele koleka bato ebele mais na finga jamais. Nga garçon moko aleka na te bazofinga, ah, Sam Kazadi, pede, hein. Naboya ko répondre ye mpona kopesa makambo mais peda yango ye ta mwana nga liboso. Vraiment. Tala ya mibale. Non. Vraiment, c'est vrai lelo, c'est vrai lelo ba journaliste mingi na internet mpona koluka mbongo ya lokoso bakoki kolinga ba pede tout ça mais nga vraiment nalingi makambo ya nzoto makasi. Pe partenaire, o répondre nga te nde nayebisa yo ke esalo ndenge nini. Donc ça défait comment omonake émission ba émission oyo ke olie basuki so na Facebook mais bakomo publie ti na Instagram pe na, na page ya Simanda ou te page ya monene de la congolisation wana donc e publier émission pe omona pe ke bato baolanda esalo ndeni ozwi neti émission nasali na Bikington asala na ye baémission mais émission esala euh, moins de 3 jours ekomi na 70 000 vues et puis émission oyo nasali na manike wana nayebaki kutu kofi azala tozwaka na coin ya monferri toza amoni eh Sam Kazadi na ndo luka oyaka il faut nalobela ba journaliste au travers yo parce que yo namonaka bato balandako mingi yango wana euh, tellement émission ezalaki ya manike tozwaki ma temps mingi te donc euh, merci na Tracy Melenga mosala kitoko Kofi aprofitaki apesi message akebisi ba journaliste ya bino tolingana totika bango kofinga oyo asali boye oyo asali boye non toyaka il faut kaka kofingaka te c'est pas bon neti nga boye naza na moto moko oyo nafinga te oyo musicien moko Samir attends s'il te plaît je chante le palais eza musicien moko nafinga te je me gêne pas ya otanga kombo Fally Ipupa je me gêne pas ya otanga kombo Ferre je me je me gêne pas non plus ya otanga kombo ya héritier ya papa chéri na otanga kombo ya musicien nyonso nalobelaka bango nyonso parce que pourquoi il faut kaka eh, po Ferre alinga ngai il faut afinga Fally to po Fally alinga non parce que nde tozala boye okozala oza na Ferre mais obonga epa Ferre te peut-être obonga epa motu moko ayebani te peut-être bayuda donc yango fo na vie tomona mosika oui okobonga mpe petit sai mpe akoya mwasi ya poto mpo akosepela na ye contrat monene yo okesi tala basi oh liboso suka petit sai mpe partenaire fo yeba mpe suke oaporta un plus na youtube oyeba yango de oya na eloko no moko oke bato banda kosatane ke oya na bane mais oya na eloko no moko omemela bato na internet napesi mbote lelo ekoma récitation ya bato nyonso oki mpe omeka nano kopesa mbote yango totala nano josé diasuka tomeka napesi mbote na joel basunda na états-unis napesi mbote ah, josé diasuka na congolisation wana napesi mbote. Napesi su mbote na Myriam Kazadi aolanda nga, napesi mbote, napesi mbote. Mbote yango naomona yango eza lokola moto aloba fe fe. Te, yo sikoyo esala yango sikoyo na bato na oyo sikoyo. Napesi mbote. Sikoyo ozwa yango bien. Napesi mbote na Fiston Saisai, napesi mbote na Lionel Messi, napesi mbote na Karine Mokonzi, napesi mbote na Gogan, napesi mbote na honorable Wilfred Bopini. Honorable nayebi ye. En tout cas, nga napesi mbote. Original nango, original yango. Loba. Omoni honorable Wilfred Bopini wana, ye moto atindeli nga kotala nzela nalala. Wana nauti na agence awa kozwa mbongo nga akosakende kobimisa boye te quand même na TV boye eloko te. Moni ye ayebi ye te. Moni bachampagne tuna asombi awa, Wilfred Bopini nde apesi nga mbongo, atindeli nga 1000 dollars bona mbisika biye moko po egene bato mosusu te comprendre. Namona yango mpe pa collègue nanga saisai. Wilfred Bopini, donc bwa kaka ye asololaka kitoko, mobali na ye honorable. Papa na Willor Bopili Kayembe epesa zuwa te. Je profite aussi à saluer John Batoumeni depuis Paris, pourquoi pas aussi à Marcel Mwengoula depuis les États-Unis. Et puis Cédric Kama. Cédric Kama. Eh, Cédric Kama. Et puis maman na Cédric Kama okimaka kaka bo. Te, aza aza poto, ana poto. Ye azalaka mingi mingi na nani, na Chine. Te, alongwe kopa Chine. Ye Chine, Chine ezalaka ye na ba 7 ba Dibokopolo. Mais alongwe sikoyo na minute oyo ana Belgique. Oh. Eh, Cédric Kama. Cédric Kama vraiment komelanga esalanga bien. Komela ngai donc epesa zuwa te na honorable Wilfried Bopili, donc voilà papa bana. Et puis Agnès, wana tata mwasi na nga Agnès depuis États-Unis, asololaka bien, mutu moko bien, elongi ndenge asomoni yango boye. Na États-Unis wana namoni susu boss Jackson Banuka bayebi mobala pembe ana mituka ebele, mbongo nesalanga somo. Boss, pardon. Tracy Mbelenga mpona Paris. Napesi mbote na ma copine chérie Laetitia Kimbembe, biso tokomi ozoka samukasali. Napesi mbote na Winnie Fata Kimbala, ami intime ya Ferregola. Boyoka place eloko ezotouche nga, nga nakombaka te na congélateur te. Yango bobete sasa nzambe akabelo saisai nde bomoni boye le petit saisai a moke, mais ntango afandi nayebi te. José Azuka filme awa aza na fimbo. Adam na Eva, mbuma yango toyebaka te ezala nini. Ntango mosusu likala konke, likala konke, ntango mosusu likala konke, likala konke. Ça augmente, hein. Ozondoki yo. Yango. Ozala mwasi, ozala mwasi. Nayeba te, boboyanga pwani, boboyanga pwani. Po façon oza bana poto ya Willy Musheni. Code mondial, code mondial, code mondial. Saisai etolomo. Donc bana poto, pesaka numéro no. Lydia Kapashika. Oya telefone, pesaka numéro no. Lydia Kapashika, numéro nanga plus 243. Zela, plus 243. 89. 89. 72. 72. 74. 74. Bozwaka ye liboso mpenza. Tourne boye po opesa numéro bien vraiment. Kokimisaka te. Plus. Plus. 243. 89. 89. Epesi soif. 80, 89, 72. 72. 74. 74. 658. Olekisi banimero te, ekomi 15 te. 15 numéro bandela. 04 plus 243 89 72 74 658. Ah, te sekise bana poto nanu baseka nanu. Bana poto. Abed Achour, le patron de patron, Abed Achour, l'ami personnel de Messi. Abed Achour, il est très fort. Honorable Feli Mosimbia, Benjamin Mosimbia. Napesi mbote na Eric Mandala, le président de te. Sai bato baseka nanu. Papa. Fais plaisir à papa petit. Bino mo boyebi ka ndenge fiango ka ezalaka. Papa mo bazalaki na mbongo na ye na vie. Papa aki na mbongo abi te ndenge na bourgeois. Eza lokola fe na biso. Sam Kazadi ndenge na mbongo ne mpo na bokola bana nga na vie nini ya ki bourgeois. Papa mpo banzo bokola bana ye. Bana batangaka te batangi. Bana bavidaka ntiki te bavide. Bakendaka poto te bakei. Oyo sikoyo président Sam Kazadi azalaka na bambongo na ye na ba compte bancaire. Yaya oyebi kaka ndenge ezalaka bana bake poto luka mosala luka mosala po nga naluka na nga bulo te nga mpenza kopa bulo bulo eya te nga nde eza boye tootante ka nkoka pere odae tobenda lupango wana toteka tokabola mokie papa mpe abelaka te abeli papa abeli tokenda papa na hôpital tokomona papa na hôpital babisi biso papa kufi papa kufi me nde papa kufi oka kome testament vinanga vinanga ujana vinanga ujana papa akomi testament tolekisi page ya liboso tolekisi page ya misato totala 4e page papa akomi mwana mwana aluka vi na ye ah! En tout cas, euh, honorable Wifi Popine, mbongo otindi nga 1000 dollars, mm. euh, naolongwa 100 dollars quand même napesa ye. Merci honorable. Ozongisela nga vraiment honorable. Honorable. Peke honorable Mwami Rajabu aza na mabele. Euh, honorable Mwami Rajabu, napesi mbote na l'honorable, l'homme du peuple, l'élu du peuple. Mwami Rajabu. Honorable. Ah, nabeli liboma, nabeli liboma. Ah, nabeli yango te, momona nanu. Le nécessaire asieti mpo na 100 dollars nakosieta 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 okutana na se wana papa osuka inane na ngai nakabeli yo ah. nakabeli yo inane na nga oh. ndenge na ngai nakufa na nga na inane okuna mm. nayebela ta lelo sikoyo osueta okufa na liwani ya sida ya mai ya avion namona liwa nga na okufa liwa ujana yango papa wemba siko nico partenaire question moko kaka na retour na yo hmm. bacameraman mingi bakomi kolinga bakoma bajournaliste hmm. euh, déjà bamosusu bazalaka daya bajournaliste bakoma mpe Eh, ba cameraman bango ba journaliste. na yo po omela na elengi ya Congo ofanda parce que eza facile te ntango molai. En plus cameraman azwi mwasi na États-Unis d'Amérique azwi enene. Nga nayebi te nani elongi. Cameraman azala na nsima camera. Mazwi azwi mwasi. Kaka moko abenga nga ya koko. Singapeza libabe. Docteur moi aleka na te fo balongolo ba tampon wana etanga na elongi esalo bien po basi balinga mawa hein. Sam, mbongo wana ke elongola ba tampon na elongi. Bebe, nolongola yango. Te mais euh, est-ce que okoki osalaka bana poto to plaisir eloko moko asaisai quand même basepela to mona omenaki yo sikoyo mpo oyo nde makambo oyo eza elengi ya congo rtnc vraiment esala biso bomi makasi vraiment osalisa ye aza partenaire na nga donc osalisa ye mafinga je te salue tu es mon partenaire officiel na Pesi mbote na fiston mafinga saisai makaku mbwa. Ah, nabosani te mpo na ozongisa bino yesu ntango akufaki loba oka na français nga mpe napeso 100 dollar zongisa na français yesu ntango akufaki Jésus, quand il était mort, bakundaki ye il avait intérêt. na mosisimbi bwa bukundumu bwa kati bwa nzoto mobimisa nini oyo katani ratela José Diasuka ouais, José Diasuka page ya moko la congolization donc Joël Basunda yo yebi donc bo s'abonner s'abonner trop babi mingi mingi naza tala tolingi na biso mamba bisabo na nalobaki yango deja nalobaki yango deja keba yo tendresse keba kofingaka bajournaliste nga naza peti ya bajournaliste nazalaka na bajournaliste keba ne po moko be s'il vous plaît par rapport ya nyamakor ndenge aza na prison te abima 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 obimisa ye naobimisa ye nakobimisa ye zela omona omona bobenga saisa ye nani Comédien? Ah. Comédien? Sikoyo petit sai, comédien? Patron. Merci. Naobimisa ye. Sai, toi na 100 dollars. Oh. Yaya, tya na se. Abima. Sam Kazal aime ce rôle, moi, un petit conseil pour la. En tout cas, c'est vrai. Et puis, il a soulevé ce point, il y a. Il y a. Mosaka Kol qui a redobé, yo bani akonyata akonyata eza mpena propre te quoi. Au fait, bana poto ebele bareproche nga mingi. Sam Kazadi, pourquoi olakisaki video? Non, en fait, nga te, nga na journaliste. Journaliste akendaka koluka information à la source. C'est ça. Lokola video ye moko asalaki, alobaki makambo Fally nde ememaki ye na justice. Alors deuxième plainte mpe ekotaki ya mwasi ya Papi Kakol akendeki. Alors ntango na explike yango boye, makambo na kolobaki boye, bato bakondima te, bato bakasaki nga moto naloba yango. Yango nazwi kaka video oyo ekendaki na plainte. Kutu na kati na baparti mosusu alobaki makambo mosusu ya mabe, nalakisi kaka mwa ndambo wana, nalakisi ke plainte ya boye. Nyamakor, c'est notre frère. Nga na osengaka na Fally Ipupa, azali artiste ya monene ya mboka oyo, aza kohonorer biso partout, akitisaka motema, alembisa ye. Mais ken mpe nauti oloba tout à l'heure na émission noke eza Fally Ipupa te motu akanisi Nyamakor, mais eza soki soit disant bavoka na ye. Non, na video wana, ntango azofinga, otangaki kombo ya Fally Ipupa kana sike na ebisi kana sike, eza ken piana te, eza bato te. Pardon, po so eza te. Nyamakor, en tout cas, mikitisa, mon frère. Eza te Karine Mokonzi nde atindi afinga Fally, eza te Héritier atindi ye mpo afinga Fally. Non, quand même, eza te ke biso bajournaliste tokoma kotia bamusicien na baperte moko boye. So image ma André lokola azalaka na Karine na équipe nationale, je crois mpe balongolaki déjà, non? Asi alongolaki mpe na équipe nationale. Tobenganaki ye, tobenganaki ye mponga na équipe nationale. Nazaka comédie, afingi kaka, meki kaka ba na ye wana. Donc bref, c'est notre frère. Tosambela mpo na ye. Quelque part, so akufi neti lelo na prison et osala même pas esala. Non, naomaka solo soki non, parce que na video wana akumisaki Héritier Watanabe, toyebi ke ye aza papa social, aza ambassadeur suprême de la paix. Non, sikoyo nde makambo wana eya te ke no guerre, ke no lokwa Fally mpo bakangisi ye Héritier po Héritier moto atembe akende abimisa ye po aprouve. Non, eya mambo aprouve te, eza mabutu Héritier te. Ye vraiment oti na budget, apeti baconcert na ye, aya koyamba mo ye asali video na ye moko, afingi. Eya kaka ke non, pardon ezala po bato mosusu bakanga ye, akende asala 20 ans. Soki akufi, esala mpe Fally bien te. Donc na la vie, le plus important, ata moto abomeli yo moto, ata pas koboma moto, là c'est trop dire, ata moto afingi yo ndenge nini, le pardon, c'est bon. Ayebana kosenga kaka Fally Ipupa, Fally akolimbisa ye. Fally azalaka. Cinquième vitesse mpe ana marché. Donc toyoka cinquième vitesse, donc Héritier Watanabe, single déjà bimaki, cinquième. La Puga, Costa Nostra, Tutu Roma, Mutu na Tembe, maître supérieur Brisler abima na kati. Alors aussi, s'il vous plaît, Sam Kazadi, donc bafanatique ya Ma Grandeur TV, bafanatique ya Elenga Congo TV, bosabone mpe ndambu na Ma Grandeur TV, donc chaîne na bino. En tout cas, je te félicitations quand même. Nafungola champagne. Omona bato baosala babiloko ya boye. Zamba. C'est quoi ta couleur? Ok, liboso na chaîne. Blanche ou bien noire. Non, là on a. Mami, s'il vous plaît. Mami, est-ce que oko edenga na likambo moko te? Vas-y. Okoma mwasi na nga. Mwasi ya bato, honorable Wilfried. Honorable Wilfried Bopili. Honorable, limbisa, limbisa, nayebaki te. Nakemeka mosapi kote batiaka te. Abi chaîne, chaîne nini nini nini, Trace, Trace TV, oyebi yango, Trace RDC News. Babi tosabone wana epa René Abiri, mwana na bino tokos. José Diasuka, donc la congolisation wana babi yango, partenaire, tolobela yango mpona émission. Partenaire, tolobela yango vraiment mpona émission, parce que page ya makasi na Instagram, page yaka moko la congolisation. Jessica, ça va? Joël Basuna déjà s'abonné. Jessica, Jessica, oh, mwana na nga, ata boba ya yo. Samira Kazadia. C'est qui? Tu le connais? Tu le connais? Tu me connais. Il ressemble à qui? Tu me connais. Il ressemble à qui? Tu me connais. En tout cas, merci mingi na bino tobolandaki biso. Napesi mbote na BM Bernadette Masengo, napesi mbote na Élysée Madiamo na Bruxelles, napesi mbote na José. Diasuka encore une fois Lodi Diasuka Christa Diasuka Miss ya solo napesi mbote na Nicole Zaina Mvwamala force tranquille napesi mbote na Alain Dalama le ministre pe Joe Mukendi napesi mbote na bamasta nanga to ya Paris namoni pe euh, vraiment moto moko ya makasi Shiro Chamala Shiro Chamala Elombe pe natali euh, na kati ya États-Unis Joël Basunda Santa Capenda salut au drapeau quand elle passe tout le monde se lève na pesi mbote na Christelle Durbon mwasi ya pembe aleki crème na goût opesa mbote kitoko pesi mbote na Arnaud Mandala mobali aleki ntaba na goût alors il faut nasukisa na motu moko napesi mbote na bamusicien nyonso ya congo les partenaires Papa Chéri, JB Mpiana, Werrason, le roi de la forêt, Papa Fally, Poupa, Ferre Gola, Héritier Watanabe, Goga, Goga, le Cabossé, tout le monde. Mais na ressource na moto moko. Abed, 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 Achou, Achou, Rotana Hotel, Abed, Abed, Achou. Yango tobeti bango kichwamina balala. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, eh, Tracy Mbelenga bro hey, eh, Tracy Mbelenga bro kata.